Toza na esengo nanu ya concert, mais na kozonga nango toza na motema mabe na mawa ya ndenge tomoni ke musique ekoti na motema mabe, kindoki ekoti. Ah! Makauzi bopesaki ye mosuni ya butu aboyi kolia yango, bokoteli ye yango liteya kanda, boyebisaki ye bopumbwaka na ye lokola aboyaki yango wana bokoteli ye yango. Moze Kindingo asali bino nini? Papa na biso Paris, mboka Paris eza mboka na biso te, eza mboka bapaya. Bazokende kaka concert, bazongi bafuta kaka nyongo ya misu. Boni motema mabe jusqu'à ekomi makambo ba fétiche, ekomi makambo ba ndoki, ekoti na makambo ya politique. To comprendre je ezali. Ah! Paris ezali ya bango. Paris ezali ya bango mpo ani tomonaki Macron ntango ayaki na Kisasa, boyebi moto alukaka te. Alukaki mwasi na ye moko boye, bakutana na ye, babaye mpe masanga moko boye. Sikoyo soki olingi okende mboka ya bato, nayebisaka bato chaque temps na monde, bato baza na bolingo lokola bato bamelaka diamba baza te, bato baza na bolingo lokola bato ya shimboki baza te, bato baza na bolingo lokola bapede baza te. Pede akotelaka moninga na ye pede, bapedolino soki bokomi ebele babengaka bango bapedolino, soki babakisa misu bakomi bapeditrice. Na niveau tension eza ndenge nini? Parce que lelo tomoni liteya akete, Marc Aouz akete, ya Ilus, Muze Kindingu, bato ba Virginie, bato mwa ebele oyo bato bazelaki bakete. Bino en tant que golo analyseur, namoni oye na kanda ya kosakana te, ozo s'adresser na banani? Blocage euti wapi? Blocage euti na ba ennemi. Ah! Fiti bawangila bazalaki na mission na bango depuis kala, yango mona ye bando loba bo tokotala bino, tokotala bino, tokotala bino, nzoka ndako ya tata na bango. Po visa eza eloko mosusu, ba voyage ya baba Congo nde tokendaka eza lokola visa te. Visa okopesa passeport, ozozela cachet. Bakomi na cachet, batali bakombo, bamoni ah Makauzi akobeta nzenze, ah Ilunga kosala boye, bazwi batie bango mopanzi. Mais e souci oyo biso tozalaki nango, basali na bango eloko te. Ah! Souci oyo biso tozalaki nango, basali eloko te. Moto oyo balingaki bakanga eza Ferre Gola, Jésus de Nuance, bato babandaki kozela ye. Mais sikoyo ye aza ata bakangaki bato tu, ye moko kaka na guidare alingaka ya nzanganganganganga lokola vie na biso Koffi Olomide azalaki, babeti concert match evide. Voilà. Sikoyo bachome basali bablocage na baposition totala. Lelo nakoyebisa yo niveau motema mabe ekomi na Kisasa, niveau motema mabe bawangila baza nango, yango moni napesi nani oyo raison, napesi Manike raison. Abi kuna baza bato ya baconsigne, soki bapesi yo consigne boye osaleli te, bakofrene yo. Tala lolenge biso kutu tozalaka pa na bango te, mais lolenge ndenge bafrene liteya kanda, en tout cas soki natali nazolela mpe nazoregrete ndenge bafrene Kindingu, ndenge bafrene Makauz, ndenge bafrene ya Ilunga. Mais babosani ke Ferre Gola azalaka na deux équipes, équipe 1, équipe 2. Ye moko lokola déjà na mouvement nyonso si déjà baza na Paris, eloko eza esu te. Lobi eza esengo na Paris, biso awa déjà tozosepela concert wana. Moto atalaki yango maître Faka, naza siro obenga ye, ye nde moto akoyebisa bino po biso mpe tochange jeu. Otie libaya, totili yo libaya. Oye na makambo ya makofi, tokutani na makofi. Oye na kindoki, tokutani na kindoki. Oye na ndenge ya serie, tokutani na kiserie. Bawangile wangila, oyili biso makambo ya mabe, tokuti yo. Oyili biso makambo ya koyemba, tokuti yo. Donc ndenge eza boye, toza deja na kanda. Nazoloba kaka mpo na yo, mpe bato mosusu na koloba te. Depuis le début, il m'a tenu la main. C'est à cette promesse que je me suis accroché et j'ai pu tenir ferme. J'ai traversé la mer. Elle ne m'a pas submergé. J'ai traversé le feu. Il ne m'a pas brûlé. Aujourd'hui, je témoigne qu'il m'a accompagné tout au long du chemin. Et je suis finalement arrivé à ce stade de ma carrière. Moïse Billet au Stade des Martyrs le dimanche 19 mai 2024. Tickets disponibles dans les agences Rawbank et Illico Store. La Villa Del Pirlo a été conçue en imaginant ce que vous imaginez pour votre confort total. Le côté paradisiaque de la Villa Del Pirlo est dû au fait que nous nous sommes convaincus de ce que vous êtes des enfants du bon Dieu. Vous allez revenir à la villa parce que le luxe, le confort, le bien-être de la Villa Del Pirlo sont uniques. Pour vous, mais alors pour vous seulement. Vous aurez le choix entre nos chambres juniors et nos chambres VIP. Nous avons fait attention aux petites attentions de la villa et après vous relaxer dans notre jardin. Venez et revenez à la villa Del Pirlo. Vous allez dormir luxueusement. Parce que nous voulons que vous reveniez à la villa. Comme le patron de la banque quitte l'argent pour rentrer voir ses enfants à la maison le soir. Le wifi à grande vitesse. Le petit déjeuner concocté par des doigts de fée chaque matin. À la villa Del Pirlo, vous allez dormir luxueusement. Mathieu Boncher, mesdames et messieurs, spécial Ferregola. Donc, euh, je suis avec Analyser. Analyser à Talabiso. Très, très fâché. Ba Gaulois, ba Siliki, na Congo awa par rapport à Papa Hervé, ndenge Muse Kindingo akei te, Liteya Kanda, et puis euh, Marc Aouz, Yailous, en tout cas, nazwaki ba pele ebele mais analyser ayi koluka Mathieu Bonche mbangu mbangu baye na père spirituel ya ba Gaulois dadi te mais mosusu aye lelo boko découvrir ye baye mpo baloba par rapport à nyonso eleki pa Ferre Gola. On est congolais, biso nyonso toyebi concert à Ferre Gola lelo yo ekosala succès. Bonne chance à Ferre Gola pour na concert et puis nga nazo fêter na bike réussite ekozala total. Merci beaucoup à Chris Ramsès, le jeune producteur, notre sponsor Chris Ramsès. Merci à Yannick Ekini à Rombox, acteur à film L'homme qui détient millionnaire 1, millionnaire 2, millionnaire 3. Yannick Ekini ya mutalongola changu soni moto aliaka na bato millionnaire oleki ba patron na bango na nko moko tozalaka nde na changu Yannick Kinia. Merci à Trésor Mouchi Fondation Mouchi, Hakim Saloum le Neymar congolais. Merci beaucoup à Jolie Ilunga Fondation Etike. Solution ya suka. Jolie Ilunga Fondation Etike. Balobi, bientôt la sorcellerie va changer la définition avec Jolie Ilunga Fondation Etike. Bon voyage à toi, Trisке Makengo. Trisке Makengo, bon voyage à toi. Aki Adidas Arena, Mavemba les jeunes Lyon Boitis, Pete Pete, Aki Adidas Arena, Mama Lisa Loboko, à Longo États-Unis, aza na Paris mpo na Adidas Arena ya papa Mémoire Mudimbu, boza mwa ebele ba Trésor Bozo, ba Gaitali Pamoto, Paris Ningani, parce que Ferre Gola va jouer. Merci beaucoup na ba fan tout balingaka biso. PDG Mosengo MMP, autrement dit tonton Kolo, Bana Semendoa, oye, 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 PDG Mosengo MMP, et merci à Ya et Mamila. Totombola maboko pona Emma Mila, Emma Mila Palace. Merci à Emma Mila pour tout. Merci à mon ami Serge Tambaché. Balobi bientôt là, bar les gens nakata mapela. Je vais appeler pour vous. Analysez, très très fâché. Analysez. Santé boni. Santé calme na banda non esengo. Choli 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 bela eh. Choli bela eh. Papa na yo asundola yo. Ah! Asundola yo. Ye wana alandi Ferre Gola, alandi Ferre Gola. Papa na yo asundola yi yi, tata na yo asundola yo. Moni ye wana alandi Ferre Gola. Ah! Tata na ye asundola ye alandi Ferre Gola. Nani wana? Ah? Nani? Oyo balandi mais c'est Fanny te. Pusana moke to Mais c'est tcha Fanny, katikati. eh, faut bamonaka oyo mais c'est Fanny, tata na yo asundolo yo alandi Ferre Gola. Donc à comprendre que musique ezalaka nango pas Jésus de nuance. En tout cas lelo toza na esengo nanu ya concert, mais na kozonga nango toza na motema mabe na mawa ya ndenge tomoni ke musique ekoti na motema mabe. Kindoki ekoti. Ah! Makauzi bopesaki ye mosuni ya butu, aboyi kolia yango, bokoteli ye yango. Liteya kanda boyebisaki ye bopumbwaka na ye, lokola aboyaki yango wana bokoteli ye yango. Mozeki Ndingo asali bino nini? Papa na biso Paris, mboka Paris eza mboka na biso te, eza mboka bapaya. Bazokende kaka concert, bazongi, bafuta kaka niongo ya miso. Boni motema mabe jusqu'à ekomi makambo bafétiche, ekomi makambo bandoki, ekoti na makambo ya politike. Tocomprendre je ezali, ah! Paris ezali ya bango, Paris ezali ya bango. Mpo wani tomonaki Macron ntango ayaki na Kisasa, boyebi moto alukaka te, alukaki mwasi na ye moko boye, bakutana na ye, babaye mpe masanga moko boye. Sikoyo so olingi okende mboka ya bato, nayebisaka bato chaque temps na monde, bato baza na bolingo lokola bato bamelaka diamba baza te, bato baza na bolingo lokola bato ya shimboki baza te, bato baza na bolingo lokola bapede baza te. Pede akotelaka moninga na ye pede, bapedolino. So bokomi ebele, babengaka bango bapedolino. Soki babakisa misu, bakomi bapeditrice na niveau. Tension eza ndenge nini? Parce que lelo tomoni liteya kete, Mark Auza kete ya Ilus, Muze Kindingu, bato ba Virginie, bato mwa ebele oyo bato bazelaki bakete. Bino atake golo analyser, namoni oye na kanda ya kosakana te. Ozo s'adresser na banani? Blocage euti wapi? Blocage euti na baennemi, ah! Fiti bawangila bazalaki na mission na bango depuis kala. Yango omona ye bando oloba tokotala bino, tokotala bino, tokotala bino, nzoka ndako ya tata na bango. Po visa eza eloko mosusu, bavoyage ya baba Kongo nde tokendaka eza lokola visa te. Visa okopesa passeport, ozozela cachet. Bakomi na cachet, batali bakombo, bamoni ah, Makauzi akobeta nzenze, ah, Ilunga kosala boye, bazwi batie bango mopanzi. Mais esusi oyo biso tozalaki nango, basali na bango eloko te. Ah! Susi oyo biso tozalaki nango, basali eloko te. Moto oyo balingaki bakanga eza Ferre Gola, Jésus de Nuance. Bato babandaki kozela ye, mais sikoyo ye aza, ata bakangaki bato tu, ye moko kaka na guidare alinga ya nzanganganganganga lokola vie na biso Koffi Olomide azalaki, babeti concert, match evide. Voilà. Sikoyo bachome basali bablocage na baposition. Tutala lelo, nakoyebisa yo niveau motema mabe ekomi na Kisasa, niveau motema mabe bawangila baza nango. Yango moni napesi nani oyo raison, napesi Manike raison. Abi kuna baza bato ya baconsigne. Soki bapesi yo consigne boye, osaleli te, bakofreiner yo. Tala lolenge biso kutu tozalaka mpa na bango te, mais lolenge ndenge bafreiner liteya kanda, en tout cas soki natali, nazolela mpe nazoregretter ndenge bafreiner Kindingu, ndenge bafreiner Makauz, ndenge bafreiner ya Ilunga. Mais babosani ke Ferre Gola azalaka na deux équipe, équipe 1, équipe 2. Ye moko lokola déjà na mouvement nyonso si déjà baza na Paris, eloko eza esu te. Lobi eza esengo na Paris. Biso awa déjà tozosepela concert wana. Moto atalaki yango, maître Faka, naza siro obenga ye, ye nde moto akoyebisa bino, mpo biso mpe tochange jeu. Otie libaya, totili yo libaya. Oye na makambo ya makofi, tokutani na makofi. Oye na kindoki, tokutani na kindoki. Oye na ndenge ya sérieux, tokutani na kisérieux. Bawangile wangila, oyili biso makambo ya mabe, tokuti yo. Oyili biso makambo ya koyemba, tokuti yo. Donc ndenge eza boye, toza deja na kanda. Nazoloba kaka mpo na yo, mpe bato mosusu na koloba te kanda, mais esengo ezali mpo maître Faka asi alakisi nga concert yango. Ah! Maître Faka alakisi nga concert eza ndenge nini? Eh, mama na ngai, Paris tombe, Paris tombe. Nga moko kutu na ndoto na bandoko bina boye: kamula eh, kamula, kamula, kamula eh, kamula, kamula, kamula ngwe, kamula, kamula. Ozozwa yango te na pongi. Oh, nabi ndenge nini ndenge wana nobina kamula, kamula eh, kamula, kamula, kamula ngwe, kamula eh, danger ezali mama na ngai ye. Jésus de Nuance isi akomaki, makambo eza deja ya kosepela. Bana Paris, barize Gola bakomaki, bablaise créateur, bato tout baza deja wana. Donc musique eza kitoko. Et puis su bavoyage esili te, bavoyage esili te. Baconcert mpe esili te. Baconcert eza ebele. Nayebisaki bato bakomona mobali ya 2 mètre banda bookese, banda nano bamona te. Moto azalaka Gaulois moko ya 2 mètre ya molai, mobali aleki ntaba na elengi, apesaka elengi. Azalaka nde na poto te, azalaka na Kini, mais aza Gaulois moko propre. Bakomona ye kala mingi te, tokoya na voyage oyo biso ozali. Voilà, merci beaucoup, mesdames et messieurs. On est avec Analyseur. Et bientôt là, toyambela bino pe père spirituel ya Bagaulois. Balobi ki dibate moto akangi mboka na masolo ya kolatisa. Tozalaka mwa distrait, toyei kocomprendre ke mobala 1 mètre 90. Béni Bioto le baptiseur. Béni Bioto le baptiseur. Tshangu toujours en avant. Merci. Nga na kosala fierité na, na micro, yo osala fierité na masolo ya bilamba. Béni Bioto les baptiseurs. Merci beaucoup à Venanga Odilon Mampuya balobi boutique eza moko sur Willery na coin ya vende de l'hôpital. Esika oyo tozalaka ba Freddy Matete ba Hervé Katangala ba Gilles Makaya ba nani ba nani na ba Odilon Mampuya boutique exemple à suivre. Napesi yango merci ebele ya Odilon Mampuya. Dani Chando le chinois congolais. Dani Chando le chinois congolais 15 ans d'expérience. Merci beaucoup. Ba oyo tout batie bakale lelo Ferré quand même azana poto déjà na ba musicien ba concert yango wana ezobetama succès okoloba na bango nini? Bato nyonso batie bakale, bato nyonso basali ke po oyebi ke bakale mosusu ezalaka bootya motu kale mpo bomatisa ye. Voilà. Lolenge oyo bomatisi Ferre. Lelo na internet lolenge oyo bomatisi Ferre, soki otangi nkombo ne te okolia te. Soki otangi nkombo ya Ferre te okolia te. Bato oyo toyebaki oyo bobanda bando kotina biso makele basili batoboki. Oyebaka kam nyonso elingi ebebe ebandaka na pine pine montere montere epave. Soki otali bawangila pine etobokaki, bamusicien bayebi koyemba te, balongwe guerre bango na bango, bakoma koswana bango na bango. Mais biso toza kaka tout droit. En tout cas merci na Ferre Gola Jésus de Niasi. Mais ngai alingaki ntango tozoloba boye maître Faka azala apesa po biso mpe tolobi lokola boye na makambo etaliki butu motu akontrolaka bagolo azali. Maître Faka rapidement, babi makambo ekoti kindoki ekoti makambo ebele, tozwa mpe maître Faka tosola na ye rapidement. Maître Faka, maître spirituel de tous les Gaulois. Maître Faka, santé boni? Kimia vraiment, kimia motu na ngai, full option, full boss. Tension eza ndenge nini? D'abord bagaulois baotala yo, makambo yango eza ndenge nini? Oyo lelo mpona Ferre Gola. Makambo ekoti kifiti makasi. Donc eza so likambo ya kotala na moi te, mpo na moi déjà babundi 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 bameki na butu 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 bakoki te, babimisi yango na moi. Voilà. Nde babimisi yango na moi boye bazokontinue mpe kaka na butu. Ti eza boye kutu kutu fo tozala kosepela quand même dans un souci mpo bamisie na biso bake te, mais tozala kosepela mpo soki bazalaki mpo na posa babloke même Ferre. Bazalaki na posa babloke Ferre mpo concert epesa annulé. Mais ba prière na biso boni ba force tolakisaki na ba stade de martyr etonda boye ya arène oyo ya stade ekozala moke. Donc on fêtait déjà pour arène wana plein samedi dimanche. Plein samedi dimanche, mais bato bazonyokola Ferre, bato bazaki motema mabe, bato bazotia bakale, message nyoko oyebisa bango. Moto azonyokola Ferre aza te, bazominyokola bango moko, bakomi kokotya kifititi na mobali na bango na France. Bazonyokola Ferre te, bazominyokwama bango moko, bakomi kokotya kifititi na mobali na bango. Po eza mambo misiki na ntango bajibe na bawera bapapa wemba bakester ezalaki vraiment keto ezalaki. Oyo abeti, oyo abeti. Oyo abeti abeti. Mais tikela bato babeta mema neti muzeki ndingu neti lite ya kanda basali nini. Mbaka uza alobaka vérité. Omenga te fe nayaka te na ma maître spirituel ya bagaulois nyonso. Nayaka te fe te, nazalaka toujours nazotala na kati ya chambre, nazobwaka bibwaka bwaka. Ozosentir succès ezoyaka, toblokaki bango déjà. Donc ndenge ozomona concert ya Adidas Arena, impact nango eleki makasi, yango bakombe eleki to. Impact eza makasi banda ba concert ebanda selon génération wana nalobi te ke o bato nyonso na génération oyo concert epesa ampleur neti oyo eza te ke elamba elatami mpe epesi contrat. Voilà. Mais pour le moment sikoyo ntango etali ke bato mosusu bazwi bacontrat mafuta awa bazwi contrat ya Adidas ekopesa keto te ndenge nini take mboka eza ya bango. Po bango bakomisa mboka neti France ya bango pour le moment, po place wana mokonzi moko oza nanu mpo na bango. Mais soki alongo ekokoma sikoyo terrain neutre. Mais pour le moment tomikitisi te, tolakisi bango kaka ke bolingaki bobloke na Ferre. Mais biso toza ba maître spirituel. Yebaka ntango bozokotisa bakomba kindoki, naza kaka nga moko te, nsima na nga makambo mpe eza. Ba maître mosusu bazali, mais nga nde kolo na bango, maître spirituel ba Gaulois. Ba tous les marabouts ozomona mike mike wana bazalaka na nsima na ngai. So napesi ordre, botanga oyo, botanga oyo, botanga oyo. Mais nayebisaki bango ke bato oyo na bino nyonso bokolanda kaka. Bozolanda kaka. Analyser. Boza na kanda nayoki ba Gaulois so concert wana Nalobi Ferre, soki soki Ferre akendaki to ndire bongo bomisa désordre na mboka. Bato moye ya no moke. Omoni ntango botalaki publicité ya Stade de Martyrs, okese ezalaki libanda. Moto alobaka alobi analyser stade ekezala boye, maître Faka yo bomona ye te mpona moke. Alobaka stade eketonda, ekozala boye esalama. Maître spirituel à tous les Gaulois. À tous les Gaulois. Ye akosaka te makambo alobaka yango esalami. Ndenge mpe apesi message boye, tala eloko bato bazomona mabe mibale oyo echoke bato mabe. Première fois na Afrique, musicien akobeta musique libanda, azobeta musique na elamba. Adidas etekami, asigne contrat. Donc Ferre azolongola Afrique mobimba soni, Congo kutu te. Moto asigne contrat na concert ebeta, deuxième événement babetaka concert na poto. Bato nyonso bazalaka après 2 semaines, après 2 semaines baza déjà na poto, mais Ferre, après 2 jours, 3 jours, concert ebetama, aza nde nano na Kini. Voilà. Tous les bamusicien nyonso e stratégie wana esalamaka pa baMichael Jackson, esalama na baMichel Berger, esalama na bagrand musicien. Sikoyo bato bazokoka kosupporter charge na succès ya Ferre na koyeba musique, mpo nayebisaki bato, qualité na quantité eza eloko moko te. Bato babetaka ya lisolo ya Arena oyo ya bango, babetaka nzoka Arena wana babetaka ngo na région lokola na Bakongo, billet ezalaki 2000 francs. Oyo sikoyo Ferre azobeta, azobeta na capitale na France, donc otourne ndenge tolobaka bakinois, donc azobeta ngo na bakinois ya Paris. Sikoyo ya Ferre 100 dollars, yo moko sikoyo tala Arena ya région, bato ya région nde bazalaka batie 10 dollars, beta 100 dollars na abatie 2000 francs, 100 dollars na 2000 francs eza combien? Tala nombre sikoyo oyo bino bobandaki kocalculer na nombre oyo biso totekeli babillet. So tobeti calcul, banani basali plein? Biso toleki bino. Yango omoni tolobi boye awa, bamaître bakomi kosilika, alobiki akobloquer succès ya batutu. Si batutu balingi bakoma lokola Lita Bembwa, Lita Bembwa amenasaka Lwambo Makiadi, mais lelo Alita Bembo tokoma omona Tiaka Kongo aleki na succès, mais azalaka leader. Lelo awa tokoma omona Lita Bembo, Tiaka Kongo aleki na succès, mais Tiaka Kongo azali musicien, Lita Bembo. Eloko nini osala bosepela da victoire concert? Tozosepela parmi maître yeyo atali yango na magnétophone na ye, abi concert plein plus que stade, et puis so affaire ayembi danse, bato basepeli, bato babini. Dimanche lisusu danse, vie na biso Kofi ayembi, asali lisusu boye, donc bato balobi te elenge ya boye ya komona te. Bokeco asignalaki nga, abi analyse bamusicien nyonso baza na Congo, musicien oyo aza poli lokola Ferre aza te, donc ye faut tosalela ye publicité. Yango omoni balati ba Adidas, basaleli Ferre publicité mpo bayebi ke aza mwana moko aza respect. Jésus de nuance. Merci beaucoup, maître spirituel et tous les gars. Mais ozo fêté déjà victoire na bino. Ouais, victoire. Malgré ba blocage, quand même ba mission bakei. Non, eza grave te. Soki leader akendaki te, le padre ye moko mbele donc maki ya na kolela. Donc mais miniti oyo matanga même monde entier, mpo na France bato bakomaki déjà kolela, mpo bamono ndenge nini bato bazalaka concert, même bajour ezalaka déjà, faut oya déjà ba 10 jours, mais ti lelo tozomona suite te. Mais toujours tomonaka déjà flou. Nayebisi leader makambo ndenge ezokende, bakoti kindoki na physique. C'est que faut totire yango déjà. Donc ti eza boye na ye moko alingaki akende te, mais franchement Nzambe bakoko asali tout, toujours baforce Égypte oyo nazalaka nango, bachaînette yango oyo natekaka contre baprière na nga, contre na biso tosanganaki na bato mpe ya Nzambe bazalaki bamai Kalmbai, soki pardon nakotanga kombola te na pardon Moïse Mbiye, batiaki mpe prière na makambo yango, omoni ouverture emonanaki. Donc toujours toza déjà kosepela, boyebaka ete le dimanche, samedi, dimanche bokoyoka. Plein. Botala yango na Canal Pop, Canal Plus Pop, bokomona, bokosanti na mindele, bokocomprendre ke Ferre place akoti makambo yango esengaki afo akota yango. Merci beaucoup, analyseur, mpo bazwa maître spirituel ya bagaulois. Bandeko bakosala ndeni mpo bagaulois balukaki trop maître spirituel ya tous les Gaulois. Moto aloba stade ekotonda, tomonaka stade, bafiston bulldozer bandima, baGeorges Makadi Petit Rossi na Paris bandima, bayuyu Kabwiku na Paris bandima, badadi Yakuza, bapatri, bapapi Kabwiku na London bandima, banadine la patronne toujours London. Maître Faka, mpona kozwa ye, surtout bagaulois, mpo ye aza na bagaulois, azobundela biso moi na butu. Voilà. Bon, bato mosusu babengai babi analyseur oya te, analyseur déjà misaelaka ne santé. Moni bato nyonso bawutaka poto mpa Fally, baye naleki bango na santé, na baki na bakupe na bilamba. Donc ndenge omoni boye oyo bazara balutroto de moda, batante Agnès, batata Bernadette, soki olingi ozwa maître Faka, faut beta ya Willi Musheni. Oda mboka ya Willi Musheni. 82. Ndeko Afrida Musheni. Ndeko Afrida Musheni, meseno asilaka te. Ya Willi Musheni 04, obeti ya Willi Musheni 082 05 59 104. Je répète comme répétition, ya Willi Musheni, ozozwa limero ya maître Faka. Surtout bagaulois, bobengabenga ye, bosolola na ndenge ya biso. Biso mpe tokoti makambo yango, ekomi makambo ya isankele, tokoti eloba bokecu, tokota sous-marin, toza na sous-marin. Maître Faka ye omoni patron lisusu ya komona ye boye te. Plus 243 oyo tobengi ya Willi Musheni 82 05 5, 59 104, okobenga maître Faka, tokosolola. Mais message na oloba na bato, tous les Congolais, tous les bamusiciens nyonso ya Congo. Oyo batali ya génération oyo nyonso bakoti kifiti, bapesi chance na bango pa ya Ferre Gola. Ferre Gola ke likolo, niveau eza esu te. Nde babloke Ferre, bapesi. Ndenge babloke, napesi yo lelo nga makambo naloba ya solo. Napesi, napesaka okesa bawangila 4, 4 ans, mais namoni na 4 ans, na 2 ans déjà ezwi bango, nabakisi bango une année. Musicien moko te na Congo oyo azalaki contre Ferre Gola akobimisa disque ne bato bayoki lobo bayoka yango na wese. Ah! Musicien moko te na Congo akobimisa disque na ye bato bayoka yango mpena boye te, loba banzinzi bayoka yango na wese. Soki banzinzi bayoki yango te, Ferre Gola te. Ozalaki na kanda. Kanda nazoyebisa yo, mais il fallait imaginer musique tolobaka kaka na monoko, tosalaka ntina banzoto te, tokendaka nango ti ya kokota te. Omoni makambo ya bawere ezalaki ndeni? Were akobeta a plein, JB mpe akolinga abeta a plein. Were abimisi disque, mais Were so alinga akende Paris, JB akoyebisa bato akende ne ata na 100 personnes. JB mpe so alinga. Mais lelo ekomi lokola mboka wana bango déjà si babalana kuna, mboka ekóma ya bango, batie bakale. Tala motu lokola Makauzi, guitariste, bokende kokale na motema ni. Tala motu lokola lite ya kanda, azobunda, azosala, bazwi passeport nde bakale na ndenge nini? Mozeki ndingo nga kutu poto na babaki nanu te, mpo sante eleki nanu ebele, mpo bato tu bawuta poto baya, naleki bango na sante oyo ya koto kuna. Donc merci na bagaulois nyonso bazolanda, babanda déjà. Biso déjà toza ya déjà ya kosepela. Ngai naolela kaka kamulangu, naobi nango meme na ndoto zokanga kamulangu e kamula kamula kamulangu e eh, nayebi biso danse wana eza danse, eza danse. Donc biso analyseur atikali kaka gaulois, analyseur aza kaka gaulois ti na 100. Bana mai nyonso totikali na bango, tozosala kaka. Chez Djonga, restaurant spécialités africaines à la portée de tous. Un cadre attrayant vous accueille 7 jours sur 7. Au numéro 2, rue François Villon, 94 230, à Cachan, en pleine région parisienne. RRB, station Arcueil Cachan, pour déguster des mets délicieux. Choix à la carte, ntaba, cabri, brochette, kamundele, ngulu, madesu, losonapundu, du poisson, du poulet mayo, makayabu, bitekuteku et j'en passe. Rendez-vous chez Djunga. Dans une ambiance musicale, modèle ya mboka na biso. Chez Djunga, venez, venez, vous allez vivre du vrai. Chez Djunga, votre restaurant vous propose de vendre des plats divers à consommer sur place ou à emporter. Oyo suka na masolo. Commandez au 09 82 63 82 85, numéro fixe, ou au 06 35 47 51 81, numéro WhatsApp. Votre restaurant chez Djunga. Chef, ma mère m'a baselenga kisi parce que makili ebomaka trop so na te. Naselenga kisi, atinga na kati ya barouge babimela bien. Chef, banda na bandeko, me mwasi atelemaka ye inane. Chef, esila. Omoni bokufaka oyo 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 biloko ezoboma bino ndela oyo lokola kisi ya ndako. Papa, oyebi te ke laboratoire ya misine esene biso solution wuta kala? Solution ignorant, zela nalakisa yo. Omoni oyo Zingnalis sipo suppositoire, oyo Zingnalis comprimé, oyo na ba hémorroïde. Voilà, omoni désostimile oyo eza mpo na faiblesse sexuelle epo mpo na frigidité, mpo na basi ekoyede makasi. Mais borex, soki osisi traitement nyonso tu ya hémorroïde, nde sikoyo okobanda kopakola yango mpo na nzoto ya biso bapapa. Soki mpo olingi omesure basantimetre no avant banda kopakola, mpo mokolo kosilisa okomesure lisusu, okomona ke box toujours champion. Okomprendre bakisi oyo nyonso nalakisi yo, okozonga esika mosusu te na Congo, kaka na laboratoire me ya misine. Epuis esalami na banzete ya Congo, banzete kaka ya Congo, banzete mosusu te, ya Congo nde. Mama, nakosi te? Patron, kosi te. Eh, wana ndako nanga. Bores oyo mobali na nga asalela, bores oyo so mpo na bores oyo te, me mobali na nga nzoto nezonga ya bokibe. Omoni bakisi oyo topresente yo esalami na bapharmacien congolais, docteur Pitu Tonele, ye nde savant. Mbote na biso bandeko, ngai Dr Pichu Tondele, naza pharmacien ya formation, nazwi formation na université ya Kinshasa na faculté ya pharmacie et puis nasali ba master na niveau ya université Marien Ngouabi pe na niveau ya Canada na transformation des agro-ressources et puis préparation ya ba cosmétiques thérapeutiques naturelles. Nazali ko œuvre na laboratoire CRMTA oyo ezali laboratoire MMC spécialisé na production ya ba phytomédicaments, c'est-à-dire bakisi ya partir ya banzete na biso ya Congo. Bakisi nyonso oyo bozomona awa na CRMTA et subir ba essais toxicologique et puis ba essais clinique oyo ezosala différence na biso na ba tradi parce que et subir quand même mwa ba études ebele. Et puis bakisi oyo eza na CRMTA ezali homologué na ministère ya santé, c'est-à-dire eza na ba autorisation d'ouverture, eza ba autorisation ya mise sur le marché na niveau ya mboka et puis libanda ya mboka. Bakisi oyo tozoproduire na CRMTA ekoki kokomama na n'importe quel médecin partout à travers le monde. Voilà différence oyo ezosala entre biso na ba tradi thérapeute to ba naturo thérapeute. Te oyo ya biso tokende pharmacie awa na laboratoire ya misi docteur Pichu Tondele ye nde savant. Défense et sécurité voyage eza nango eloko pamba, soki okei te kovanda te otia yango na mutu ekomela yo lokola o boye boye te. Nzambe ye moko ayebi eloko nini azobongisila yo. Merci beaucoup maître, tokomi pene na suka, message à tous les Gaulois batali yo. Bon courage kaka, bon courage papa Hervé, moral na yo ezala bien place oza kuna. Quand même nga nazwaki retard koya na poto po nawutaki déjà voyage, nawutaki koya kala mingi te. Bon parfois na toujours ya concert ezoya na kozala na poto, tokozala na banaliser na force na nga moko. Merci beaucoup, lui c'est Maître Faka, le maître spirituel de tous les Gaulois. Okeni keningele ketuna bwale okeni keningele ayo moteki bore tekaka bore moteki bore tekaka bore moteki bore tekaka bore kibore ayo moteki bore ayo moteki bore wana danse mikolo. Eh, danse okeni keningele ketuna bwane okeni keningele okeni keningele ketuna bwale okeni keningele ayo moteki bore tekaka bore moteki fwengi tekaka fwengi moteki bore tekaka bore. Mathieu Boss, nayebi si oyo naza na maître Faka na obanga eloko te, oyo aza danger koleka ba maître tout oyo totalaka lelo. Soki omoni naza na 350 plainte eya te kenda grâce à maître Faka. Donc tobosani te tante Agnès mwana poto ya tongo alutroto de moda de matra banga kapola odi kapeli aza joba te aza mayele pièce ira le diamant vert le grand sapeur na kati ya Paris. Salai mwaki mandefa vembe chauffeur ya Nzambe asalaka accident te. Oh Roseli bakwa 1600 phase mobala nguya combattant na kati ya Brazzaville petit na ngoi hein, na ndeka tolobaki commandant de commandant ya gilet toza na ye wana mpo na sécurité ya Oh, balobaka orchestre ya local local mais bakomi obloqué yango. Eh, local nde nini bokomi obloqué yango? Local eza mo tala, local ezalaka localité, localité eza place ya mokie, yango babengaka yango local. Soki olongwe localité obimi deja okomi ti na district okomi monene. Donc frère esi akatisa ngambo ya Brazza azala sur localité, akenda deja mikili azo localité monde ya français ebomaka bango. Eh, commandant tigre sécurité ya maître Faka mopanzi aza mpenza kotigre. Oye moteki bore tekaka bore moteki bore tekaka keni keni ngele ketuna bwale o keni keni ngele o keni keni ngele esengo ba conseil keni ngele ayo moteki fwengi tekaka fwengi fere akoboma bino. Ah fere akoboma bato na tension, bokokuva na tension, tension, tension maître. Omoni ndenge bakomi osila, bakomi olela bainternational, bakomi olela, bakomi kosila. Toyebisaki bango malembe malembe oyo eza Jésus de nuance, mwana bankoko, mwana prophète Simon Kimbangu, mwana Yesu Messi ya Kristo. Donc bakomi kosila. Tala sikoyo ndenge moteki bor ebimi cri ya sika dupidi ya mboka, ozozwa cri wana moteki bor otekaka bor eza deja euti na place ya bancetre, batindi yango eye minute oyo na tire yango nga moko, na pompe yango nga moko, natindikeli ye. Moteki bor. Donc na tire yango na ndenge mystique. Grâce Beauté Paris, Grâce Beauté, merci beaucoup. On a ozo sala pona ba Congolais et Grâce Beauté azo bongisa ba loposo. Grâce Beauté mokonzi ya beauté. Grao ngana kwanzaka onga teinture ebeba et Luka Grâce Beauté na romema yo. Po mona eza concert moko extraterrestre de l'Afrique. Na ba wangila ba ke kuna. Denis Lesa aza kuna. Aza wana. Denis Lesibido baza kuna. Faux pasteur aza kuna. Eza pa ngai. Okeni keni ngele ketuna bwale okeni keni ngele. Eh, eh, keni keni ngele ketuna bwale okeni keni ngele. Ayo moteki mfwengi tekaka mfwengi moteki mfwengi tekaka mfwengi. Batikala koteka mfwengi ya. On est presque musique batikela ferre. On est presque à la fin. Merci beaucoup à Bénédicte la Gauloise depuis Allemagne. Merci à tous les fans de Mathieu Boncher, Angèle Nyota, Maman Miner, mère de quatre enfants, toujours belle. Merci à Léa Dimbi, maman sociale, Nadine Ilodi Antibal, maman la Juju, Bambote Belé. Et na profité na pesa merci na pasteur Moïse Mbiye. Rendez-vous est pris. Na bana Nzambe tout balobi tokutana le 19 mai na stade des Martyrs. Kobosana te, yo ozoloba tokutana le 19 mai. Basi oyo babotaka te. Oza na problème ya mosala, oza na problème ya makambo tu, yaka le 19 mai. Akotala bino kaka onction ki ya Moïse Mbiye erataka te, atiaka na droite. Aza pasteur ya Evangeline te, aza na lisumu ata moko te. Bato bakomonana, bato bakobonga, boyebele, billet eza fola. Kobosana te. Et puis susu ndenge napesi bino numéro, bobosana te bobenga maître Faka, surtout ba Gaulois. Numéro napesi bino donc bobenga ye, boza na ba masolo boyebisi ye. Donc, Eric Mukweso, merci wana beaucoup. tokozala wana balobi le 19, Le 19, mayindama, mayindama. Eric Mukweso. Venez, venez Venez. jeter les billets. Le 19 ezali, venez jeter les billets. Bagolo basombaka billet, bawangila bakaba ba billet. Tout ça wana. Voilà, merci à Mokonza ba visa Ribert Onembo, Ribert Onembo depuis Paris. À Otala biso ngozo visa Schengen. Mathieu Bos. Mathieu Bos. Omoni malamu mo biso oza nango, totikali te. Mais omoni toza na esengo. Mais koto kuna so batiki, batiki nga, batiki nga, batiki te biso te. Toya na okese pona voyage te. Nga ba petit tout mikili. To na beti histoire ata ye moko fera vande kamo eh nzoka mutu azalaka boye te soki ta na yo ekoki okei moteki bore tekaka bore moyembi yembaka na micro fere moyembi monene yembaka na micro moteki bore tekaka bore. Sam Kunku le nécessaire. Il y a Aimé Kunku Malela de Londres le champion. Il y a De Gaulle Mata balobi tokutana le 14 9e mois na Tottenham. Association ya bana Kimbanseke de 17h à 2h, droit d'entrée 20 livres sterling. Bana Londres balobi bakozala wana De Gaulle Mata yaya oyebi ba faire bien. Il y a Odilon Mampuya, il y a Jordi Samba, il y a Bienvenu Vangasele et pourquoi pas il y a Jordi Samba. Na pesi bandeko tout batali biso ba mbote belé ba Gaulois na ba Gauloise. Rendez-vous le 20 et le 21. Le 20 na le 21, donc lobby kutu déjà. Lobby. Mais le roi maître Faka lobby que esengo wana eleka stade de Martyrs lelo déjà na bandi komona. Obandi feti. Na bandi de, oh, yo momoni feti. Le 21 lisusu tokoya après concert. Kanga biso malobo tozoloba soki ya lokuta. Tokozonga lisusu toya koloba. Nayebi te maître Faka soki aza na mwa liloba. Eh, donc liloba kutu eza su te Mathieu Boss. Nayebisi bango ba Gucci bazokanga. Et comme la bango somo. Ba Gucci bazokanga po bato baya te. Et comme la bango somo. Nakoloba mingi te lelo po moral ezalaki bien te. Merci beaucoup. Moral eza bien te. Bonne fête à Ferre Gola. À la prochaine, bye. Merci.